Respecte. Alors nga biloko wana nalinga na nga yango te. Demode. Nalinga na nga te, pardon, pas trop de chichi chichi sur le visage. Eh, display babatela yango. C'est ça. Oh, batela display. C'est vrai que la peau, on a besoin de soin. Mais toi, tu m'avais dit 2 mois, non? Oui. J'ai respecté ce que tu m'avais dit. 2 mois. Là bon, aussi, je nice. vais retirer les sourcils. Eh, bon, le moins, mandé photo. Ouais, La et barbe. puis, 2 mois quand même. La barbe. Mais la barbe, je rasais quand même. Barbe, hein? Bande kolongola mpo ebotaka wana ozoka bakoko babi: "Mami, mais tu m'as fait bisou, mais t'as la barbe, mami, ne fais pas bisou. T'as la Ça barbe." pique. Mami, ça pique, t'as la barbe. Ça pique, ça pique. Ça pique. Kanga na misu te, hein. Non, pas pour l'instant. Sikoyo batatouage wana basala bato elongwaka te, hein. Eh, maintenant, il y a d'autres systèmes comité. Bazoko détatouer yango, mais je pense que ça fait mal. La façon dont je vois ça sur Instagram, maintenant, les comités penza officialisé te partout. Mais c'est sûr que ça passe, c'est sûr. Ouais. Faut esala mpasi ko nzoto ti. Bah oui, bah, pigmenté, bazo détatouer. Ah non. Après, nous les femmes, on assume, hein. Ah, on assume, on assume. Les femmes, Les on femmes assume. aiment la beauté, oh. La beauté. La beauté des femmes, ça s'arrête pas, on est prête à tout, hein. C'est ça, oui. On est prêt à tout pour la beauté. Et surtout, ceux qui ezalaki ke kozongisa mokili nsima, moto azonga jeune. Eh! Ha, otangaka alingaki mokolo yango azala te. Moto ezonga batetetetete nga mpona azonga jeune. Nakovieillir. Eh, bamemisa nano totala ya vieillissement, bo vieillir lisusu te. Nakovieillir. Bakomomelisa bato bacollagène, mais là oyo osala, eh! Fin de fin, Non, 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 ovieillir non, non, kaka. Ovieillir kaka. Akomi. C'est sûr. Nakotalaki. Il faut jouer. Allô? Ah. Allô, c'est bon, je suis à l'intérieur. Ah. Il y a un monsieur qui arrive. Ah, ok, c'est au troisième niveau. Ok, d'accord. Tu prends l'ascenseur jusqu'au troisième. Ok. Dès que tu sors de l'ascenseur, on va ouvrir la porte, hein? D'accord. Ok, merci à toutes. Il a la porte, maman. Ah ouais? Fungolele oyo. Au monde qui est ouvert, j'ai pas compris pourquoi. Alors, il y a un monsieur qui montait. Ah, il y a un monsieur. Il y a un monsieur qui montait. Parce que normalement, du lundi au samedi, c'est ouvert, hein. On n'a pas besoin de code. Ezalaki kaka ya comme ça ntango obanda ngai basoin na nga nanyokwama na nga su te, tonyokwama te wana tokaye nga elongi. Oyo nakokango vraiment elongi. Nini miso. Eh, nabongokanga miso, pardon, ekomi lokola moto akufi. Lumière oyo edimaka nini na wana. Eh, lumière na edimine qualité na ngai, kanga yango na. Oui, entrez. Bonjour, ça va? Oui, je vais très bien, et vous? Ça va, ça va, ça va, ça va, ma belle. Faute na ngai te, na bombama na. Merci, merci. Geste qui compte. Ouais. Na bamama balingaka nga, nayebisi yo. Tika alingaka nga mingi. Mama ngai oyo te, soin de visage mpe yango naosala ka nde toyokanaki yango mpe naosala. Mama ya ngai, oyebi na vie, hein? Il faut koyeba koloba vérité. Si. Eh, il faut koyeba koloba vérité. Lokuta na vie eza malamu te. Po oyebi motu akosa conscience na ye te. Okokosa no mokili, mais conscience ezoba te likambo oyo ozoloba eza ya solo te, likambo oyo ozoloba eza ya lokuta. Et puis eloko moko ezalaka na vie, bato so basi bacomprendre ke moto yango adétruire moninga, moto azosala boye kaka mpo anuire na moninga, etinda sikoyo bato malamu balinga yo. Eh. Nde na boye ya minene eza liboso. C'est ça. Ah, mwana nga, tika, bakosutuka, bakosutuka kala te. Ya minene ya na liboso kuna, mwana, bakosutuka, bakosutuka. Wana oyemba kaka banguna bakwei ndenge Satana akweyaki, bakwei lisusu. Ah, si bakweyaki déjà, babundisa mwana Nzambe te, si bakweyaki na bango. Bon. Ah. Ça va, bon, je vais envoyer l'enfant. On a dit d'accord, maman, il n'y a pas de souci. J'avance déjà au salon. Oui, vas-y, vas-y, vas-y. Nabo pour la voiture. Hein. Ay, maman, je faut prendre des hits. Oui, vas-y. Vas-y, vas-y, ma fille, vas-y. C'est gentil, hein? Très gentil. Nga naza bato ebele, hein. Naza vraiment na bamama kwa ebele. Kote wana, naa na bango mpenza. Baza mpenza. Voilà. Lorsque tongi tokota na Là, nasisi gommage, nga kota na vapeur. Atongi tosala vapeur. Ah, tu as ton téléphone. Ouais, c'est bien. Essayez, oui. Nasalela yango te, na essayer. Ah oui, mosali bien. Comme ça, t'as deux côtés. Hein. Ah oui. Ah, ezozwa yo près. Mais oui, on est tous en loin. Ouais. Osala les deux comme tu veux. Wow. Obandaki yango déjà kala? Nabandi yango kaka sikoyo ka ide elingaka. Eya combien de minutes? Non, na lance na nga te, mais Bakutaka ngai bien blindé. Yesu kati na nga akomisa ngai Nzambe. Eh. Botala, botuna kaka esthéticienne ye yo. Loba. Baye kotikela ngai awa. Yango bokonte bino moko. Baye kotikela nga, nayebisa bino, nayesani, nayesa elongi te, nayeki na nga maboko na makolo. Mais avant naya, ah, mama yanga moko abengaki ngai: "C'est quoi ton programme?" Napesi mama programme na kuta, yebisa. Ah voilà, c'était pas ça. Nasalaki émission moko boye, nazalaki na marché. Voilà, ma fille. Ah bon? Nazalaki na marché na ngai na Noisiel kuna, mpe nakenda koluka bambongo na ngai na Noisiel kuna, mpe nakenda koteka biloko na nga. Bongo na moi, je suis une femme commerçante, je suis une femme forte, hein. Eh. Mama wana sikoyo napusaki caméra de près comme ça, amonaki babouton oyo. Omoni oyo kote oyo? Oui. Omoni oyo kote oyo? Ici, ici là. Ah voilà, ntango mama amoni babouton wana, abengi ngaka nde tosolaka biso na me, namoni poso na yo na pembeni, namoni babouton. Nayebisi nga abi te, mais esthéticien nayebisaki nga après 2 mois faut nakende kosala. Okendaka te poane e nga mpe nakoti dossier ti nga abi a na nazwi nanga mbongo, akende te. Ayebisi nga bon, lobi na otinda mwana, mponga batinda na kaka bana, oyebi baga wana babimaka te. Na otinda mwana, mwana ye na miso no te, bamona ngo na video wana mosusu, ndenge mwana ye aye na miso no bia na ye miso na te. Mwana ye kotika ala na bato. Nayebisa bino, Elia Nituti, c'est pas la quantité, c'est la qualité. Oyebi ngai ye, ma fille, naza na bamama ebele balingaka ngai. C'est gentil à remarquer quelque chose et agir en même temps. En même. Olatonga yo, hein? Kasi mpona bien na yo. Bamama na baki basi bakonza ntango ya Mobutu, babayemba botonga te, bo bapesaka mbongo. Alingi bien na yo, mba moko. Oyo balaki basi bakonzi na ntango ya Mobutu encore, bayebi nga moko nde naboka litama lokola babata action, naboka litama lokola mama Denise. Eya, tika, tika, ma fille. Babata action, agir mbala moko. Banguna bakwei ndenge Satana akweyaki. E esengwe e yaya, bakabelo boyo osepela te. 100, 200, ah, c'est la qualité. 300, 400, 500, 600, c'est la qualité, non la quantité. Léanite TV, c'est la qualité. Maman, cha vapeur nalobi. Nalime vapeur. Walime. Champagne ezala te? Ah, batekaka te? Namela nango ta champagne. Alentour eza nango, omela no. Naye na ich. Each. Etikali kaka hélicoptère. Nani na ngai na ina biso mama nazwa voiture te parce que kuna nyonso na ngai nayebaka mama eske aotinda. Mama atindi, bamama na nga bolinga nga, ba gros bisous. Tu sais, quand on est classe, on aura aussi des gens classe autour de soi. Hein? So oza classe, hein? Oza mpe na bato ya classe bando ya pembeni na yo. Soki oza vulgaire, oza mpe na bato ya vulgaire babando ya mpe pembeni na yo. Edépendaka na yo motu ndenge ozali, ocomprendre? Soki olingi oyeba, si tu veux rencontrer des personnes to des grandes personnes, il faut être classe. Ocomprendre? Yango attiraka. So oza vulgaire, oya biswana swana, etali bibundabunda pembeni no, bapusana te. O ya sala moko namona tiona tiango ta awa epela epola yo osala na moko okabela. Lor mbongo okabela. Mbongo okabela elongolaka babouton bien te. Tala, botala, botala enveloppe eyeli, tala enveloppe yango eyeli, bakomi mpe bien République française. Ah, oui. Sarkozy te mutati, non non. Nani o Macron te. Tala, bomona, botala enveloppe. Bomoni? Reconnu. Bomoni, botala enveloppe eye na mbongo, République française, bomoni? Reconnu. Dire que ah, ah, okodéduire yango na baimpôt, c'est déduit. Nazongisa enveloppe eyaki na mbongo yango. Oyo eza République française. République française, bakomi yango bien, bino mo botanga République française. Bon, mbongo yango eye boye. Hey, ya tia vapeur, tia vapeur, tia vapeur. Oyebi mbongo akaba eza elengi. Mbongo akaba eza elengi, mwana na ngai. Ngai nde na chance, hein? Soki chance, soki grâce, naza na bamama ebele ebele oyo mpenza bamama mpenza ko oyo agagaga ya ntango ya Mobutu wana, naza ebele. Boso okoti sikoyo na minute oyo lisusu lor, hein? Oyo si ya ntango oyo, mpo nalinga kotanga bango te, tika bango kaka na anonymat, otanga kaka première dame, hein? Bango na tika bango na kaka bongo. Baza bien. Mokona kotanga bango. Longa na bato ti. Quand je te dis que j'ai du monde, j'ai du monde, hein. C'est bien. Ah, mais tala biso, nga aza na bato ya classe, hein, alors, hein? Ah, bato ya classe, yo monenga kuna na invitation première dame te. Oyo yaki bombe, basutuki bamoni wana, bakanisi oza na ndako olali. Nzoka video ekoti. Video ekoti. Et puis vidéo officielle. Hiroshima. Hein? Officielle, eza te koyo bakutanaki na balaba, officielle. Batuna kote ozwelaki invitation ndeni. Nayebisa bango, nayebisa bango point mpo bakanga banzela ko, bakanga banzela. Donc naloba te, wana nayebisa bango, nabwaka litama lokola mama Denise, bazomona ngo bajete. Ozwaki relation wana ndeni. Batunaka, nalobaka te, nalobaka te. Ebanda ndeni. En plus mama alinga moto bilobaloba te. Kuna balinga bilobaloba te, pardon, kuna balinga bilobaloba te. Oyo bilobaloba kuna elekaka te, yaya. Nalobaka te bongo nanga nde boyo nayebi so baosutuka mosu ezoya, mambo ezoya en fait, baosutuka, ocomprendre? Bakangaka mopepe te, batiaka mpe moni na sala mesi. Tomoni nde tobotamaka boye, Nzambe asala moto na grâce na ye. Ata mapasa obotaka mokolo moko, omebaka na grâce moko te, fo oyeba yango. Mapasa mpenza bawuti poche moko, babota mokolo moko, mais bazala na grâce moko te. Ya moto aza na étoile na ye. Et puis moto so aza na étoile, ata bobundisi ye ndenge nini, Rien. Ah, Nzambe so asala trace vie ya motu, et surtout biso oyo so toya bachrétienne. Ya tika. Likolo nango. Likolo nango, naso mwana Nzambe. Ya tika. Bango na bakwei ndenge Satana akweyaki, bakwei lisusu. Yo mpo osutukaki ye. Mama mutu moke, c'est vrai, hein? Ah, oninganaki. Wana bombe macha mutu. Na. Mama Eliane, quand tozala ne a macha mutu moke. Et pourtant nayo kosala son de visage, oyebaki no mpe lote. Bon, côté discrétion, c'est très bien. Eh, ya faut oza discrète na vie. Mais kokoma na niveau wana, non. Bato boni barêva yango. Opesa ata mbota pamba. Eh, ce n'est pas donné à tout le monde et ça n'arrive pas tout le temps. Eh. C'est pas donné à tout le monde et ça n'arrive pas tout le temps. Ouais. Ça n'arrive pas aussi à tout le monde. Mwana yango mabe etali. Aza ta kuna babengisi baboya pe te. Bayeba yo mpe. Babengisi te. Bapona yo mpe. C'est ça. Bapona n'importe qui te. Bapona yo mpe. C'est ça. Et on a dit que moi j'ai du monde. Mwana nga te maanitu. J'ai du monde mwana nga. Grande dame. Ah oui, ça je peux le confirmer. Hein. Ouais. Nazoyebisa oke kaka nde bosutukaki e nayebisi yo totale kaka nde bosutukaki bosutuka na kati kaka wana na kati bosutuka bino na kati kaka wana bosutuka kaka nde bosutukaki bosutuka. Okati de l'autre côté ou pas? Si. Nafina. Non. Natika nga awa. Natindela o video. Eh, soki eza kilo mingi eleka te. Non, nakokatakata. Ah. Yo katakata. Oui, okupe, natindela ba partie essentielle. Mais non. Non. Nayebi ndenge. Tena Natya na pause, hein? Bon. Natie pause, na commencer mosusu.